Bah ouais, inamoni na simano wana affiche ya Maisha Festival. Elingi koloba édition mosusu zo ya na kanse édition ezako ya 10e édition yango tozako ko lengela pona aneo. Ekoza la na date nini? Na kanse ba affiche ezana sima, ezana date ya le 5 juillet na le 6, donc deux jours. Bon, pona ba oyo bazaka mwa bolembo pona kotanga ko yebisa bango ki kozala wapi? Bon, festival est dans la commune à Anderlecht, na rue Cremasso numéro 7, à diagonale na Africa Moto, pour na ko faire venir mémoire abattu donc à côté à abattoir. Pour abattu baya ebélé, yo kanisi ni ne ko bengi sabango, ni ne ko benda bango na festival na yo. Na kanisa pour abattu baya ebélé na kanisa ba groupe ko beta ezali ba groupe ya kaka ya biso moko ba kongolete et ape ba groupe bikolo misusu ya ndenge na ndenge ezala asiatique ezala europe amerika donc bikolo ya musique na musique ko beta na kata festival et kokote ezala ofere bon kokote ezali ka mwa participation moko ya muke ya ya 5 euro ya neti contribution na kata festival yo moko yebi ke bon bah événement ils auraient belé na ba grandes vacances et que bon pour moto penza tia idée que festival kingan des aïe si kaboye il faut moi pili pili moko boye pili pili ni ningi ango na zoto neza na festival oyo ko sala ke moto a tika ndako na ye a tika ba manif mosusu aya kaka na Maisha Festival na kansa oloko tuni motuna pili pili ngana kansa batu bango moko baye ba komona pili pili ko zala e belé ezam mokote donc ba makambo e kolega kuna musique ko beta kuna ya musique yali ebele ba ko découvrir bon pe ba ko sepela on a déterminé zalité surtout na ngina ba kisana communauté na biso congolais na sens que ba ko soutenir moko ya bango festival banana bandi yango anoti koleke uti ko 9e édition ano yali 10e na zana mawape souci que moko ya bino ya mboka ajuri kanisi na mboka ya bapaya ko sa mwa eloko ya boye festival mais bande ko nanga bazako yete na ebite eloko ni nako ko fute pa bande ko nanga eloko ni nako ko senga po na zala mao na kacha motema to tie eloko na ishika bande ko bazo zalate soki communauté za e ye mingi e ko tumbo la festival oy donc na za ko senga vraiment bande ko nanga surtout ba congolais ba ya ko soutenir ba ya ko tia maboko po festival e mata parce que toza ko dinda kaka festival za ko dinda mindele ba koloba moni ba africains surtout biso président ba congolais ta ba congolais ba kokakate to pesi bango ba moyen ya ko organiser ba événement ta la ba kokite comme ko kena suka en tout cas na za ko lela pinzoli na miso o ba mongo ba loba kanzo yo lele donc ba so yili ba loba kango ndenge nini yo lele ya kimongo e papa bon continue bon ko ko soutenir festival ba ndeko na ngai penza ba ko tia maboko bo sunga po festival Maisha ki ndeli boso. Et groupe na yo monya mabale ko beta ou bien bon en fait groupe na nga monya me ko beta te bale me ngai moko nali artiste na sali album na ngai komo na ngo titre ana mongo bantu ngai moko na ko beta album e ko bima na mois d'août na fin na ngo parce que na siko na ba tournage ya ba clip na ko continuer ko tourner na oti kutu Afrique du Sud na okene kisasa après festival et puis na sasa ki ba tournage ya awa soki na zongi na mois d'août clip nangé ko bima comment nango ana mongo mais ngai moko pe na ko beta na festival bo ya ko tala folklore na ko beta folklore moko en tout cas moi na pe sa commentaire ya te bino moko ya ko vivre et ana mongo na kata Maisha. Merci mingi bawai mais balandi ya site nanga ba ko tala yo na kanisi oyo ba ko landa ba ko ya moi lilo ba suka bon lilo ba suka na sina sengi na senka ka merci d'avance na ebi ke ndenge na lili ngando lela kana sa mai soka bimi na mukiba mona be mai oke ne ngando ti ko kulela yango na kulela na ngai bande ko na ngai botika ngai te bubwa ka ngai te to na mboka bapaya ba ko soutenir festival Maisha anoyo pe na bane ko ya eke ne toujours liboso. Merci mingi et à la prochaine na kati ya festival. Merci.